Kiambote, kiambote, kiambote liaka tata journaliste. Tuzoleleuza ya embuta muntu kadivo ndonga yina kutala omwimbo eno yeto yayi sibayuvula bondona lyaka enkumbu andi nani yetuzoleloza iyo zaikisa kwa nkangu enkumbu ako. Nkumbu ame mbuta lina zulisonga mbuta ngonda evo mbuta nzila mpe ngina umosi munwani kya mvita munzila Congo bonso bakututekila ingeta. Mokolo ya lelo tokutami na lingomba ya UPLCA na kati ya Mbanza Congo. Tozokomona elenge na biso to moko ya babundi na kati ya mosala oyo tolingi toyeba papa. Lelo oyo tozokoyoka ke ezali mokolo kufa Vitankanga, tolingi toyeba ndenge nini makambo oyo elekaki na kati ya bamboka na biso. Ok, ya liboso mbote, mbote na mokili mobimba na baoyo bazolanda biso baza na poto mpe awa na Afrique. Mbote, sante ezala malamu, Nzambe na biso abatela bino, apesa bino mpe kimia. Eza journée moko oyo ezalaki journée moko ya pasi lelo le 29, ezalaki le 29 10 mois na 1966 na Mbwila. Kuna nde bitumba ezalaki makasi mpenza, nde kuna nde bakataki Vitankanga mutu mpona kobundela loposo moyindo. Ezalaki mokolo moko oyo ya mawa, bato ebele bakufaki, makila ebele etangaka na journée oyo. Mais lelo oyo ekomi na esengo na biso mpona moto nyonso amipesi akufi à travers ya population ya famille na ye, epesaka esengo na génération oyo elandi, epesaka esengo mpe tokumisaka ye mpe toremerciaka Nzambe na makambo oyo mutu na biso ya sala. Donc eza journée monene oyo bayindo bayebi te, oyo bayindo bazo koignore, bazoli kokumisaka baoyo bakufela bango, oyo bakufela bango banani bakufa, soki banani wana kuna tokoloba na bango mingi nkombo te, mais baza na baintérêt na biso te. Mais baoyo bakoko na biso bakufaki mpona mabele na biso, bango nde tozokoignore na mabele na biso na bisika nyonso. Yango biso tozo koreconnaître Mvita Nkanga ke azalaki mobundi, abundelaki biso mpo lelo oyo tosomba mituka, tosomba bandako, tozala na kimia na mokili na biso oyo, tozala baprésident, tozala baministre. Donc yango wana papa, eza journée moko très riche, très puissant, eza mpenza monene. Merci mingi mobundi ya bitumba na kati ya bayindo. Lolenge nini tokoki kozongisaka matondi mpona baancêtre na biso oyo babundela bamabele na biso to babundela oyo etali bavie privée na biso to babolamu na biso? Ndenge nini tokoki koremercier baancêtre na biso? Bon, liboso merci mpona motuna wana. Omoni mabe eza wana, bato batangi, bazotanga loposo moyindo, bazotanga ndenge nazoyoka, bazosala bakelasi ya ndenge na ndenge. Mais soki totali boye na baklasse oyo bazotanga, baniveau bazosala baniveau makasi, mais histoire ya Afrique eza te, histoire ya Afrique eza te. Soki otuni nga boye, oyo nga naza docteur, soki otuni histoire ya Afrique, ayebi yango te. Banani oyo bazalaki mpe Afrique lelo oyo ezala, bayebi te. Ntango tozoloba komba Mvita Nkanga, Vita Nkanga wana bamosusu bayebi ye te. Mais mpona nini Vita Nkanga akufaki? Bamindele, baportugais bayaki na mabele na biso oyo, bayaki kocoloniser race noire awa na Congo na Ntotela kuna na lelo tozobenga na Uige, province ya Uige, po biso toza na Angola tozoloba awa. Mais baza kocoloniser, kosalisa bango bilanga makasi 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 sans lifuti. Banguba kutu oyo bango baza kosala, baza komema yango na poto, bakesala mafuta na bango, baza kotekela biso susu bayindo, mais biso nde toza konyokama mpona na yango. Bakoko na biso barevendikaki. Barevandikaki ke te, biso colonisation oyo ekosalema te. Biso tozosala bilanga na biso, baza kotekela biso su mafuta, bazotekela biso basavon, mpo nguba ebimisaka makambo ebele, ebimisa biloko ebele. Yango bitumba wana eyaki à partir ya Mbwila. Tozoyoka na Mbwila, na Mbwila bitumba ezalaki makasi. Mvita Nkanga kuna nde akotaki bitumba wana, mpo ngonga eza moke mpona ko eza television mpona kokota mpenza na mozindo ndenge bitumba ezalaka, me bato ebele bakufa. Alors lelo oyo moyindo azokoavance te. Mpona nini molimo poso moyindo azokoavance te? Mpona nini azokoreconnaitre bancêtre na ye te? Azokoreconnaitre bancêtre na ye te moyindo. Baoyo bayoka mpasi mpona mabele na biso, bapays na biso, mpo ezala lelo nde ezali na miniti oyo, toyebi bango te. Tozoni kotiaka bahistoire ya baStanley, bahistoire ya banani wana na Amérique, na Europe, na Océanie. Bango tozoya koyekola ba Jeanne d'Arc soki ya wapi. Ozomona, me bahistoire na biso, soki otuni mwana moyindo aza na Poto, histoire d'Afrique ayebi yango te, po amikomisa mundele na motema, na libanda nzoka nde aza moyindo. Mabele na ye eza awa na Afrique. Soki otuni mpe awa na Afrique, ebele na kati ya Afrique wana, bandeko na nga bayebi bahistoire mpenza base ya banani ya baafricain te. Lelo ndenge oyo otangi, ozwiki président, omoniki koteka biso mpo oyebi base ya Afrique te. Alors nini esengi? Faut to reconnaître bancêtre na biso oyo babundaki bitumba po lelo oyo mpe lelo oyo Afrique ezwa bosomi. Afrique lelo eza na kimia, malgré tozalaka na difficulté. Mpo na nini toza na difficulté? Baoyo bazotambusa Afrique bazoyeba nani, bazokoreconnaître nani bancêtre na biso te. Mpasi oyo nini bamona? Il faut koreconnaître bancêtre na biso. Yango faut koremercier bango na mosala oyo bango basala. Oyo basala, biso tozokoka kosala yango te. Pole totanga baclasse ya milai, toyekola, tosala soki ndenge nini. Il faut toreconnaître bango na makambo nyonso, na makambo nyonso. Ndeko na nga, nazoyebisa bino ke mutu soki oremerciaka te, ozongisaka matondo te, opesaka dîme te, ozomona mutu wana aza ya kokufa. Basali yo bolamu na mutu, bamemi na mutuka, osengi nani aofele awa, tobengaka na Angola boleya. Bamemi yo place na ba, ofuti ticket te, ata merci opesi na moto oyo amemi yo te. Ozomona ke oza ingrat, oza motu moko boye mabe. Ndenge bakoko na biso basalaki bolamu, faut toremercier ke ntango nyonso. Mpona kikongo bazoloba ke bambukila bakulu bakumoyo eba opesi bakubambukila moyo. Siko faut koreconnaître bakoko na yo, bancêtre na yo. Ndeko, ozoyeba bango mikolo baoyo bakufa, babotama, mema ye oyo basala. Ntango ozo koreconnaître bango, bango mpe bakoya koreconnaître yo na bapasi oyo oza nango. Bango baza banzambe na biso. Lelo oyo baza pembeni ya Nzambe, baza déjà na monde spirituel. Alors biso bayindo, yango wana tozali ke ntango oyo olamuki, oremerciaka Nzambe te, oremerciaka Nzambe te. Ntango oketambola, uti voyage, oremerciaka Nzambe te. Ntango obeli, obeli ndenge nyonso kobela, uti hôpital, obimi, oremerciaka Nzambe te. Me ntango oza na pasi, ah, tata Nzambe boye, ngandi boye. Me ntango obimi ka hôpital, ntango oboti kaka, ntango maye oyo ya pasi eleki kaka, obosani Nzambe na yo. Ke na hôpital, na nzela, oza kobondela ke ntango outi na bisika nyonso outi, avant olongwa, tata, nazokende, batelanga na nzela. Sikoyo tata yango abateli yo na nzela, okomi mpe na esika oyo okomi. Ozomona, me oboyi koremercier mpo baye koyamba yo. Ah, noko aye, mama leki aye, koko aye, yaya aye, leki aye, bayambi yo, obosani kutu kozongisa matondo ke oyo nasengaki, Nzambe na nga akokisi yango. Yango nde eza na problème na loposo moyindo, bandeko na ngai. Koremercier, kozongisa matondo mpe kopesa badîme, yango eza na mpasi. Nayebi te place oyo ofandi, soki ozoyokanga, année ezosila, est-ce opesi déjà combien de dîme? Oremercier déjà Nzambe na lolenge nini? Okumisi ye na lolenge nini? Ozomona sikoyo Kongo ozo koreconnaitre yango te. Ndenge okoreconnaitre bancêtre no malamu oyo basalaki yo. Ozomona, ntango tozoremercie bakoko na biso, tozoremercie Nzambe, epe Nzambe akokontinue kotindela biso babundi. Tozo koloba ke Afrique ezo avance te. Ah, Afrique kutu toza pasi. Ah, bamindele kutu baza koavance, biso eloko te. Kasi mpo na nini? Soki toza koreconnaitre bakoko na biso, milimo wana nyonso wana ekoya kati na biso. Force oyo bango basalelaki eya kozonga epa na biso. Okomona bavitankanga bakozonga, okomona ya Nzinga bakozonga, bato nyonso babundaki na Afrique mpo babundela Cameroun, babundela nani, Afrique du Sud, neti ba Nelson Mandela bakozonga, bakobotama. Oyo babundelaki Gabon, babundeli Congo Brazzaville, babundeli Sénégal, Côte d'Ivoire, babundeli Congo démocratique, babundeli Angola. Bawana babundi wana bakozonga. Ntango tozo koreconnaitre na tozoyeba bango, siko tozoyeba bango te, tozokende kolobaka ata tosambeli ndenge nini, milimo na bango ekoya te mpo elata biso. Biso mpe tokóma ndenge bango bazalaki bakasavubu, tokóma ndenge balumumba bazalaki, tokóma ndenge baorden bazalaki. Ozomona, donc eza likambo moko ya pasi. Donc mutu faut aremercier Nzambe na ye chaque jour, chaque semaine, chaque mois et chaque année. Faut kozongisaka matondo, ezala ya mbongo, ezala ya biloko, ezala yo moko oyebaki napesa wana papa pasteur na yo. Yo moko oyeba soki okende kopesa na moto oyo olingaka. Mais fallait tosalelaka yango, tofeteke neti lelo le 29. Le 29, bandeko na biso ebele partout d'Afrique bazo reconnaître journée oyo. Nzambe apambola bango, Nzambe vraiment abakisela bango maye oyo ezangi. Bazo koreconnaître journée oyo mpo milimo wana ebima, eya mpe kobundela Afrique lisusu. Ndeko na ngai journaliste, donc eza makambo ya motuya nde yango oyo. Merci mingi. Oyo ezalaki nde maloba ya papa na biso abengami na nkombo ya Papa Ngonda. Baye banso bakolanda biso na nzela ya singa oyo, tika ete oyo nyonso eza message ya Papa Ngonda ekóma ntina matoi na bino, mpe bopanza yango mpe bisika nyonso oyo bino mpe bovandi, mpo eza message moko très intéressant. Nakolandisa kaka. Donc pardon, bajournaliste, moni bato mosusu bakoti na mangomba ya bapaya, balobi ke moto soki akufi, akufi ne libela. Ozomona, donc bazo koreconnaitre ye te. Mais ndeko na nga, sans kosambela bancêtre na yo, okozwa eloko moko te, quel que soit lingomba oyo ozali, mpo babombelaka yo nde secret, babombelaka yo nde secret. Bancêtre na yo, bango baza pembeni ya Nzambe oyo olukaka, mpe baza banzambe na yo. Mais bakosikosi yo, soki moto akufi, akufi ne libela. Eza bongo te. Ozomona, même kutu na Bible, oyo mingi batanga Bible, à part soki bacoran, soki batora, mais oyo batanga Bible bazoloba nini? Ke oh, Yesu akende koteya na bisika bawei. Bongo kuna na bawei, moto soki akufi, akufi libela, eh? Bongo bawei su bazalaki kote nini? Ozomona, akenda koteya bango. Na Ezekiel balobi nini? Ke Ezekiel atiaki tembe ke bawei baza na bomuyi te. Mais nini asalaki? Bino boyebi babible. Mais Yawe alobaki na ye ke loba na bato oyo baza na cimetière balamuka. Basalaki nini? Balamukaki. Bazalaki na mikuwa. Alobaki bamikuwa wana ekangana, ekanganaki. Loba na mikuwa wana mpo eza na bomoi. Ezekiel andimi ke c'est vrai, na cimetière bato nde bazalaka kuna. Soki moto akufi, akufi libela te. Senga na koko na yo, senga na bancêtre na yo o wana makambo nyonso ezotungisa yo, okomona bango baka kopesa biyano. Mais tika kolekisa ntango pamba okosenga soki na ange nini, ange Gabriel, oh, ange Josue, ezolekisa ntango pamba. Ndeko na ngai, wana eza distraction. Mais oyo nazoyebisa eza mpenza makambo motuya. Sengela na bakoko na yo ntango nyonso, butu na moi. Soki oza na foto na bango, tia na mur ya ndako na yo. Senga, lobaki: koko, papa, yaya, yo okenda, mais biso awa tozali, toza na pasi. Ozomona, toza na pasi. Alors nazolinga présence na bino ezala kati na esika oyo, mpo bino nde makila oyo eza nde ya bino, famille oyo biso tozali eza nde ya bino. Tala situation toza nango, yango. Yaya, soki oza na kondima, ndeko na ngai, ozwi no mpe solution. Okomona bango bakoya kopesa solution. Yango nabakisi.